Eza Lingala Mania, eza na vitesse plus que la télévision. Donc nde tosala yango boye, nde toloba boye. Donc dans 24 heures, toza connecté partout dans le monde, na monde entier. Ata moto aza na Luxembourg, olanda biso. Ngalamania.net, Sims Delfilo na kati ya Switzerland, na mboka Beretier Minimbo na Bajanisita. King is back. Merci d'abord d'être venu à mon invitation. Et merci au site. Et merci Lingala. À Lingala. Mania. Lingalamania.net, voilà. Dans le site de la Suisse qui est en train de prendre le pouvoir actuellement. Simon balobi mpe site na biso oyo ezosala ke mokili mobimba kotala boye babanews, makambo ndenge ezoleka na mokili. Comprendre, tosalaka bien. Donc toza awa, toza na présence ya bana Basel. Swa nanu bango, bana Basel baza awa. Donc bapesaka gu ntango nyonso. Makuiza kutu, mundele, bamundele, Papi Gomes. Toza na maître na biso awa, yaya le grand sapeur. Comprendre, donc oyo eza ekiri ya bana Basel, esali bien. Mais tomoni mpe bana Fribourg, Balausanne, bawapi wapi, Bagenève, esali kaka bien. Tozala kaka mpona Suisse, babi Switzerland etelema. Tobosani te Naomi Ildangi na ma na belle Angolaise. Donc ye azosala malili. En tout cas balongoni ya trop, ser Mado, Pelagi Mafutai, esali bien. Donc biso nyonso toza awa ya Simo, site na yo, Nzambe asunga yo ekende vraiment liboso. Nzambe asunga ekende liboso. Toza wana, biso nyonso toza bafrère lolo, baza na nsima na yo. Ocomprendre, okende liboso, Nzambe aza mpo na biso nyonso. Alors ye alobi oyo ozosala, soki osengi na nkombo na ye, osala nini? Oke liboso. Place ozali, ndeko, loba amen. Donc kitoko, kitoko déjà. Baroger Kitatu mpe na mopanzi, banoko noko lisusu. Donc deux fois te. Alors elengi vraiment. En tout cas, que mon Dieu vous bénisse abondamment. Amen.